Merci mingi bande kona biso ba congolais. Je crois que message on a lingina pesa sikoyo ezali réponse. Nous voulons juste répondre na soi-disant la fille de Sassou. Oyona yoki aleki na télévision, aleki na ba émission pour na koloba de n'importe quoi. Ndeye na lingina répondre sikoyo. Je ne sais pas ce qui n'aurait ko classé na running. Si on a reclassé na rang ya mwana Sassou ou mwana Sassou te mais pona ngai na meko sala ba enquête na ngai ya mbona répondre na meki ko mené ba enquête na ko comprendre que aza mwana makangu ya Sassou donc aza même pas d'une aza même pas na qualité ya ko benga ma fille ya Sassou parce que ko tala ina ndenga za wana ko tala na nzoto na ye ko tala lenga zali na façon na ya lati. Donc à ce moment là, benaki loko la bato ba uta na ba village ya suka suka na ba oando soki wapi wana. Donc ça vraiment important mais to ko répondre ye quand même. Aleki azolo ba de n'importe quoi. Je ne sais pas ce qu'on veut comparer Congo na Brazzaville. Et loko ali boso na lingina meka ko yebisa ye ko répondre na nous sur point de vie yemoko généalogie na ye. Auti wapi abimeli wapi azalaka wapi parce que auto yebi bana Sassou to yeba Claudia to yebi belé bana Sassou ba ko se permettre te baleka pona ko ba de n'importe quoi dona tali na bana Sassou ya zate do azam mwana na yebi te soki mwana ya 40e bureau mwana likango mendenge pe na moni azam mwana moko yo ba lokota ki zemi quelque part nde ba ko seli Sassou do azam mwana makangu nazo répondre azam mwana makangu na nzoto moko ya tinate. Donc azana tinate et akoy même pas qu'on se compare na ba fille ya Congo, ya République démocratique du Congo. Kota la yena azana no nzoto kauka loko soki loko nini? Loko la nzeta bambou. Zoka. Et akoy pe ko compare na santé na ye, na Brazzaville, na Congo Kinshasa, na ba fille ya Congo ba koy ko se compare te parce que to ba kotele même pas. Aye bisabiso lelo eloko ni biso ko envie na Brazzaville parce que Brazzaville eza ko vivre na Congo na Kinshasa nyoso o Brazzaville eza nango c'est ici sécurité ya Sassou ezali ba soldat na biso mais soki biso toza ko sa prendre na Sassou parce que ça complice ya ba viol oyo bango ba sali. En plus, comment va violer Bassina Bisso? Hein? Fois à la zoba, fois à l'imbécile, n'y a pas, je ne sais pas ce que tu as parce que ma brasse à violer, ce matin à la Congo. Il y a une habitude sur la table, tout ce que l'on est longue, n'y a pas. Donc, attends même pas, vendre même pas la banque de l'école. Quel pays au Yaro comparé à Congo? N'a Kinshasa? Brazzaville? Mboke zanga toilette? Hein? Ma toilette, il bosse à ma porte en dakou? Hein? Mboke à ma soumba salaka ouessé, ma salaka caca na sachet? Il y a comparé Brazzaville na Congo. A comparé Brazzaville na Kinshasa. Hein? Mboka o mubimba balamba biloko lieta baliaka ba biloko na balabala. Ba tumbasi. Yanti na ebité, to ebi yango bien. Tumbasi, kende Brazzaville partout c'est tumbasi. Hein? Ba kuisi bazo tumba nzela nde biloko baliaka yango na batambola na basaché. Hein? Il y a nga comparé biso na bango. Eloko nini ya malunga o Brazzaville ezana ngo. Toza ko traiter Sassou comme plus. Et c'est le même Sassou à Boma ba Brazzaville to ebiango. Hein? To ebiango. Hein? Abomi ba Brazzaville na pila. Et biso to porta ki secours. Aide soutien na biso to porta ki amona Brazzaville. Hein? So ki to tumbi ngande mutu la tumba ki emblème wana. Na mouvement yana ma to tumbi yango. So ki pe asakani ye mwana ya makangu wana. So ka sakani to kendo tumba na ambassade mobimba. Pour que les Congolais soient des Congolais imbéciles. Les Congolais sont des macaques. Plutôt, ils sont des macaques. Mboua. Et si ils sont vendus, ils sont soumba. Porte, ils sont bimba, ils sont dans l'OEC. Mboka salité. Les Congolais sont plus de 40 000 autres Zakuna. Ils sont tous les bandes. To sale libino misala. Mais lelo e kwayi, Congo e kwayi, Brazzaville e kwayi. To zo traite sa sou complice na Kabila. Biso to zawana te pona ko mache ba mo.
to sala kola binote hein to sala kola binote bobangaka ba combattant bazali ozo finga ba combattant na ba yo oza moi to kota tamba minanda kali bala te na yebite to kota nda kali bala nini kuvanda est-ce que congolais penza mobali ya congolais ba vrai dieu lokwa biso to ko bala moi lokwa yo kauka lokwa nzete hein o kauka lokwa nzete tama net lokwa so lokwa nini bagage intellectuel na yo eza wapi abiema na yo mwana ya président de la république arola ta ma pekanyo se kauka tika on libanda hein osa ta nene vilaine mwana mboka même ata ba brazaville mususo na yebi ba brazaville mususo nga na yebi ba kokaina yote yo uti wapi yo obimili wapi yo hein obimeli wapi mama naonda saka mama bazako bine la ndeke ba bine la ba president ali ba lokoti ba ke robot ya ba boti yo oye bani atate hein mama na saka ni matrice yo rentre le biote hein impoli a mwana mal éduqué osa ko se permettre ko finga même ba collaborateur a papa na yo hein mwana ya chef d'état ko se comporter ndeyo osa ko se comporter mwana sasu wa mwana sasu te balu kelo tata mususu maman a la vérité zemi wana à cause la ki sasu de face à la bota qui na chauffeur à sasu a bota qui na chauffeur à sasu ce qui na chauffeur te na mwana musala sasu nde ale akibeli sasu zemi wana sasu ayebio Claudia ayebio hein Claudia ayebio ndumba ya mwana bazo sakana ona ba ministre bazo sakana ona ba député na bino kuna Baso lala na yo, baso lala na yo ernyoso. Ba komisyo zo ba mokobo yale, baso yo ba bimisi yo. Basi ba sakali na yo, ba bimisi yo libando, ba nokolo ba n'importe quoi. Hein? Bino na Brazzaville, mwem sa ka université ni bozan nango. Soke sa awate. Soke sa awate ne bino bo otanga. Kombye ba itide bino ba zake ko regrete, pou ba katse ba zo rakuna ba zake ko lila. Ma emisu na bichi. Ba zake ko lia bien awa. Yorati bango baliar ba dongo dongo na botsa na ni dongo dongo na fumbo e belate ya mubesu na koko eh koko bino boliaka ah ba sai ko lia biloko bien ma pa pete pete boliaka ma pa na ozolo bo biso biloko to zwa na Cameroun to mukoni bino bo lona ya bino mo na Brazzaville eh ya bo kauka bino nyoso nzote kauka mi mo yarata munene te eh bo bo comparer Congo Tala, yoka na ebisa yo. Soki ba tindi yo, vanda kimia. Vanda kimia, vandisa mbanga na yo kimia. Congo ezali bekso de l'humanité. République démocratique Congo ezali bekso de l'humanité. Monde entier zo vivre na Congo yo. Omoni, oyebiango bien mikolo na imape bungi bino. Oyebiango bien na mikolo ko liye komi pasi. Biloko emati pa na bino. Pour vous dire que eutaka a pa na biso. To tumbi emblème to tumbi drapeau wana nanko po eleki valère bato bino bozo violeté bozui mwana bébé bo bwaki na mai bozui basi na biso bo fongoli bango ba makolosé ya makolo bozo ko sakana ba sexe na bango ko zo ba cigarette ko tena kati ba sexe na bango bozui basi na biso bo membo li to tela bino image wana to tela bino image na général irresponsable ndenge yo foza za mwana ndenge yo Na moli siko za mwana makangwa ndenge. Lokola ye tata bima kia pesi mensaje baba sakri ba kongole ale yo mwana obibi pona ko finga. Paske responsable Brazzaville wa oba tangi ya solo bazuba edikasyon solo bako sana makamu ndenge asalite. Mawiko sana makamu o yo zo salate mwana makangu. Mwana makangu ba ebi ete. Ba Brazzaville wa ba ebi ote. Bino bozana basi ya kitoko ba kofanda mabala. Soke saba basi ya ba kongolezi tende ba vanda na mabala. Mama Antoinette. Mama Antoinette. Po basi nyoso sasua bimina aboti na bango. Ba vayi na libala te. Me Mama Antoinette depo akota lakisa kia za Zairoise. Alakisa vandi sa masolo a tsa sante ya sasu kimia. Alakisa kia za mwasa solo solo. To tangela bino basi nini ba vayi na bandaku na bino kuna. Yango jalousie zana mitema na bino. Bo yenga ka bokosa ka go ba Zairoise ne ba saka kindumba kuna to ebi binote ndenge bo tambola kana wabutu to ebi binote
mboka zanga ta tina ezanga banzela salité mboka hein salité mboka boke na la base salité pila salité cité de 17 salité éducation so senga biso éducation ou tardé pas na biso atiera pas na bino éducation bino bona éducation enseignement supérieur ezali bola ki sabiso université ni bino bozana ngokuna na Brazzaville bazo ba pamba pamba kolo ba pamba boyebite ba français tengama o boyebi boloba to lak sabino to tangi sabino soins médicaux et l'autre côté hôpital malunga ezate CH na bino pola ya salité hôpital la salité na yara kuna CH hôpital la salité ya tida courant bo foot la banyongo boni bwana to kata courant na siko to katango sala foin to kata courant wana bandako bozo tonga bozo tozo ba architecte bazo uta bazo ko tongela bino bandako bazo ba pamba pamba bo sakana na biso to ko lak sabino ke Congo République démocratique du Congo za mboka o simbi mbo e simbi monde Bokimi ponani ba etida no bakimi pourquoi Tala omoni biso ce qui te lobito sils Brazzaville ko zinga yango lokole toko Ozo comparer en ozo comparer ozo bakino ba simba biso na na Rwanda oyebi sora Rwanda bientôt oyebi otozo préparer pour na Rwanda oyebi amote Alors bino Brazzaville bo kotina oyebi kalande bo lobaka bomaza erotika nyoka Sikoyo ezali susu te trop c'est trop bo tie to tie to relaxa bino to ko lakisa bino Toko la kisabino. Ce qui a été continué, c'est que vous avez été tombé. Nanou te, Boromona. Ce qui est bon, c'est que nabino tour de tour en bemba. Toko tombé à partir de Kishasa, vous avez été détruit bino la minute mouke. Bokanise, tant que vous avez été bounda, nan, Bokima boya ana kichasa to bomba bino to pesa bino bandaka kuvanda to lesa bino boya ka lokwa batuma ba sali guerre soki amvula boni ba santé kwesilimi kwe bimino nzoto to zubino to bomi to loje bino bandaka na biso to lesi bino to sali nyoso po bozonga kuna nzoto makasi to zongisa bino batu to zongisa awa soki 300 quelques de congolais to zongisa awa batu nyoso ba monaka to zongisa bino to koti bino na mai esika bakenda to yebite Bazo massacre bino na sasuku na boko ko lobate. Biso to lobakati. Yo kati biso to bangaka. Ba kombata ba sala akuna. Si to ka deja ba kombata Brazzaville, bazalaka. Bazo ba pamba bazo banga, bazo tika sasua vanda na pouvoir tango mulai poni ni babanga ka masasi. Ba niyama. Ba to tinate, ba to pasi ba bola. Ba liaka kana ba Babylone zo uta na bamboka étranger. Bolona. Bona mabela kolona. Bona mbisi, boso ba Babylone uta na province orientale ba masua na bisoti. Na ba équateur. Bozela ndeke boko boza deja mike bokonda boko sila zoba mwasa pamba pamba bauti ko lala ko sakana yo pamba le zoya ko ganga mwasi andumba ukenda ko telema na ba boîte de nuit na butu ozata na tinate ba ebio na basa ba Brazzavilloise donc soki oza suna posa ko leka leka cette fois-ci na oyela okuna na Brazza na olaksa yo na otaba image nostro botika ki basi mitakala nyonso pona ko yipisa bino CPE ko zo bino ko zo ko banda na president na bino tina ndenge ao kangama yeba kango bato tina te zonga lisusu yaka oloba message na pesi na Brazzaville nyonso ko tele mabeki ko ose a omona biso na nzela na bango ete ya bino zoba mwasi ndumba kende ba ke yebisa ministre tinda ki ala oli susu pour la deuxième fois bonga tinda ko yoka Ça l'a déjà consommé là. Et ton dinga est belé na motema. Comment na bino balandi oyo bolandaka comment le colo news.com. Émission na bino oyo bolandaka. Na site na bino www.comolocolonews.com. Ezali réalité d'ici et d'ailleurs. Idéologie, y a maman Starline Mbewa. Et pour faire ça, et pas y a maman Gidit Bissé. Et ça, émission à Bino, ou Bolanda, Mingi. Ma Kambi Mboka, na Ipande Mboka.
pour tout contact Bobenga, Bisso Nanzila et Asinga. 00243 90 55 31 397. Nabandeli. 00243 90 55 31 397. Ceux qui vont bengi, vous rejoignez mon code numéro 1. Ya Congo le collé news.com. Maman Didi Bissé. Azawana, on en servit. Congo le collé. So, Congo le collé. Ni par ailleurs. Bolanda.